Bonjour à tous, si vous aimez vous informer et savoir ce qui se passe un petit peu partout dans le monde, euh, euh, surtout faire le kongossa, hein, je vous invite à faire comme moi et abonnez-vous sur Media TV, notre chaîne, et likez, partagez les vidéos et surtout restez connectés. Bana na Zaiko, nazalaki nanu nasalaki nasalaki miziki liboso ngai na na mwana mobali moko babengaka ye euh, Germain. Ye aza koyemba kaka lokola Kabasele, lokola Grand Kallé. Mm -hmm. Orchestre na ye ezalaki Junior Diamant. Ntango wana papa na ngai azalaki nano na bomoi. Mm -hmm. Naza koyiba kaka nzela, nazokende na classe na butu omona nasololi ngai na mama, mama afungoli ngai fenetre, nabimi na fenetre nake nakoyemba miziki. Ntango nakozonga mpe Mama akoti nga kaka na fenetre. Mais tango papa aye koyeba, abengani nga na ndako. Nalali mokolo mobimba tu na libanda. Bon, mokolo mosusu ti eh, bon papa aye kokufa, totikali nga na mama. Mama vraiment apesi nga Eza tiki na mbula boni? Papa atikaki nga nazalaki na nazalaki na 15 16 ans. Nazalaki na 15 16 ans. Sima yo okotela Zaiko? Sima na bayaka na Stukas, nga na Lita Bembo. Na bayaka na Stukas, nga na Lita Bembo. Etikali kaka mo engagaki yo kuna? Te, ye Lita Bembo ngambo alakisa ye koyemba. Olobi mpe osilisi Papa Wemba. Eh? Nga nakolonga epai na biso na, na ranke na keti na yimo Kongo epai na basala bango. matoi mpo ya koyoka. Nakolonga epai na biso na, na, na ranke na keti epai na bango na yimo Kongo. Soki kaka mama ya, ya Gabi amoni nga na ye abengani biso. Nga na Gaby tokamata nzela toke na Ecomoraph. Na Ecomoraph wana nga nazolakisa ye ndenge akoyemba. Tobandi nga na ye wana na Stukas. Kasi Stukas oyo wana ezalaki na bakonzi na yango mosusu. Bana oyo ya papa oyo ya oyo alingaka kokoma president na Angola oyo Neto. Eh, Neto, Holden. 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 Ezalaki orchestre na bango. Po basuki balobi ntango wana bakotuna. Eh, Lomingo azalaki. Po Lomingo aza mwana quartier ya Imo Congo te. Eh. Ntango kaka tolingi tobima nde Zaiko ye kobanda. Bazosala matata te po ntango Imo Congo na bana ranke baza koyoka. Eh, te, te, matata te. Matata te. Matata te. Nazotanga na camp cito wana, Imo Congo ezali awa, ranke ezali awa. Ezali kaka lokola kalamu kaka moto ekataki makambo. Ntango wana bon esili kuna na Zaiko. Oyo boyokaka ke Zaiko, tala ba fondateur ya Zaiko biso oyo. Kombo ya langa langa wana moto apesa kombo ya langa langa ezali ngai moto apesa kombo ya langa langa. Ezala ta ba kombo ya ba Ezali evoloko te. Eh, langa langa ngai moto apesa. Kombo ya Kavasha ngai moto apesa. Bongo Zaiko? Zaiko ezalaki orchestre moko ya ba Belgicains kala. Mais wana eza kokoma Ezali komama avec la lettre C. Ba ndeko ya ba famille euh, euh, Mongombe, bango nde bazalaka bakolo ya orchestre wana na poto. Ba fondateur ba nani ya Zaiko? Le vrai fondateur ya Zaiko comme tel azali penza te. Bongo oyo akufaki baza kopesa ye kombo wana? Mokolo nga nakendaki, nga nayaki na baninga na nga mibale, famille Mitio, Baudouin na Chrysostome. Bango baza kowuta poto, soki ba na moko mosusu baye, baye kozua nga na lopango, balobi, Jules, toke otika biso epa tata mwasi na biso. Tokeyi na Popo Kabaka numero 10, na commune ya Dendal. Lelo Kasavubu. Lelo Kasavubu. Tango tokomi, tokoti wana, orchestre moko ezalaki ko repeter na kati ya mua ndaku boye. Ba baninga na nga wana mibale bazo sololaka na tata mwasi na bango. La curiosite est un vilain defaut mais elle apprend. Nga napusani, natelemi na fenetre nazotala orchestre moko ezo repeter wana. Ti natuni bango, bandeko, est ce que nakoki koyemba bino ata nzembo moko te? Ba bino problème ezali te. Yembaka pe nzembo yango ebandaki. Nayembi, ah, nzembo yango nayemba yango penza su malonga te. Mais nayebi kaka titre na yango Desespoir Jules. Moto ayebaka koyemba nzembo wana bien malamu eza Jossart. Jossart ayebi koyemba yango. Soki okutani na Jossart, Tuna ye Joseph yembela nga desespoir Jules akoyembela yo yango. Tango kaka nayembi nzembo wana esili bon baninga na nga pe lisolo na bango esili na tata mwasi na bango biso tosimbi nzela toke nga natikali epa na biso na Molokai natikali epa na biso miniti zomi ezalaki mingi namona kaka motu moko namonaki ye kuna ye azalaki chef na biso na Xaveri namoni kaka akoti na lopango epa na biso oh voilà petit. Namonaki yo oyembaki, oyembaki na orchestre wana, vraiment nasepeli na yo très bien. Est ce que lobi moyen oya, oya kuna ezali te? Nga bi oh, mais yo chef na biso ya Xaveri te, wana nani? BV Mwanda. Abi oui. Lobi na yango ntango nakei, orchestre oyo nga nakutaki, bapanzi orchestre wana. Bagarde kaka mutu moko. Mutu yango nani? Manuaku Waku. Pepe Feli wana, nga napesa ye kombo ya Pepe Feli. Omoni epai Zaiko ebandi? Zaiko ekobanda wana. Okuti Felix? Nakuti Felix na ngai, biso mibale kaka. Ba Josar wana eh. Bongo lelo botikala mpe Zaiko yango na Josar mpona nini? Josar napesaka ye vraiment félicitation, napesaka ye vraiment Nzambe asunga ye makasi na ndenge agarde kaka eloko wana. Bonjour à tous, si vous aimez vous informer et savoir ce qui se passe un petit peu partout dans le monde, surtout faire le Congo ça, hein, je vous invite à faire comme moi et abonnez-vous sur Koli Media TV, notre chaîne, et likez, partagez les vidéos et surtout restez connectés. Bana na Zaiko, nazalaki nanu, nasalaki, nasalaki miziki liboso ngai na, na mwana mobali moko babengaka ye Germain. Ye aza koyemba kaka lokola Kabasele, lokola Grand Kallé. Orchestre na ye ezalaki Junior Diamant. Ntango wana papa na ngai azalaki nano na bomoi. Naza koyiba kaka nzela, nazokende na classe na butu, omona nasololi ngai na mama, mama afungoli ngai fenêtre, nabimi na fenêtre, nake nakoyemba miziki. Ntango nakozonga mpe mama akoti ngai kaka na fenêtre. Mais ntango papa aye koyeba, abengani ngai na ndako. Nalali mokolo mobimba tu na libanda. Bon, mokolo mosusu ti bon, papa aye kokufa, totikali ngai na mama. Mama vraiment apesi ngai nzela. Ozalaki na mbula boni? Papa atikaki ngai nazalaki na nazalaki na 15 16 ans. Nazalaki na 15 16 ans. Sima yo okoti na Zaiko? Sima na bayanga na Stukas, ngai na Lita Bembo. Na bayanga na Stukas, ngai na Lita Bembo. Etikali kaka mo engagé yo kuna? Te, ye Lita Bembo ngambo alakisa ye koyemba. Olobi mpe osilisi Papa Wemba. Ngai nakolonga epai na biso na ranke na keti na ye mokongo epai na basala bango. Matoi mpo ya koyoka. Nakolonga epai na biso na mat na ranke na keti epai na bango na ye mokongo. Soki kaka mama Ali ya Gabi amoni ngai na ye, abengani biso. Ngai na Gabi tokamata nzela tokei na Ekomoraf. Na Ekomoraf wana ngai nazolakisa ye ndenge akoyemba. Tobandi ngai na ye wana na Stukas. Kasi Stukas oyo wana ezalaki na bakonzi na yango mosusu. Bana oyo ya papa oyo ya oyo alingaka kokoma president na Angola oyo Neto. Eh, Neto, Holden. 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 Ezalaki orchestre na bango. Po basuki balobi ntango wana bakoti na Lomingo azalaki. Po Lomingo aza mwana quartier ya Imo Congo te. Ntango kaka tolingi tobima nde Zaiko ye kobanda. Bazosala matata te mpo ntango Imo Congo na bana ranke baza koyoka. Te, te, matata te. Matata te. Matata te. Nazotanga na kansito wana, Imo Congo ezali awa, ranke ezali awa. Ezali kaka lokola kalamu kaka moto ekataki makambo. Ntango wana bon esili kuna na Zaiko. Oyo boyokaka ke Zaiko, tala ba fondateur ya Zaiko biso oyo. Kombo ya langa langa wana moto apesa kombo ya langa langa ezali ngai moto apesa kombo ya langa langa. Ezala ta ba kombo ya ba Ezali evoloko te. Langa langa ngai moto apesa. Kombo ya Kavasha ngai moto apesa. Bongo Zaiko? Zaiko ezalaki orchestre moko ya ba Belgicains kala. Mais wana ezali kokoma, ezali kokoma avec la lettre C. Bandeko ya ba famille Mongombe, bango nde bazalaka bakolo ya orchestre wana na poto. Ba fondateur banani ya Zaiko? Le vrai fondateur ya Zaiko comme tel azali penza te. Bongo ya kufaki baza kopesa ye kombo wana? Mokolo nga nakendaki, nga nayaki na baninga na nga mibale, famille Mitio, Baudouin na Chrysostome. Bango baza kowuta poto, soki ba na mokolo mosusu baye, baye kozwa nga na lopango, balobi Jules toke otika biso epa tata mwasi na biso. Tokeyi na Popo Kabaka numero 10 na commune ya Dendal. Lelo Kasavubu. Lelo Kasavubu. Tango tokomi, tokoti wana orchestre moko ezalaki ko repeter na kati ya mwa ndako boye. Ba baninga na nga wana mibale bazo sololaka na tata mwasi na bango. La curiosite est un vilain defaut mais elle apprend. Nga napusani, natelemi na fenetre nazo tala orchestre moko ezo repeter wana. Ti natuni bango, ba ndeko, Est ce que nakoki koyemba bino ata nzembo moko te? Na bino problème ezali te. Yembaka mpe nzembo yango ebandaki. Nayembi ah, nzembo yango nayemba yango mpenza su malonga te, mais nayebi kaka titre na yango Desespoir Jules. Moto ayebaka koyemba nzembo wana bien malamu eza Jossart. Jossart ayebi koyemba yango. Soki okutani na Jossart, tuna ye Jossart yembela nga Desespoir Jules, akoyembela yo yango. Ntango kaka nayembi nzembo wana esili, bon baninga na nga mpe lisolo na bango esili na tata mwasi na bango, biso tosimbi nzela toke. Nga natikali epa na biso na Molokai, natikali epa na biso miniti zomi ezalaki mingi. Namona kaka motu moko namonaki ye kuna, ye azalaki chef na biso na Xaveri. Namoni kaka akoti na lopango epa na biso. Oh voilà petit, namonaki yo oyembaki oyembaki na orchestre wana, vraiment nasepeli na yo très bien. Est-ce que lobi moyen oya oya kuna ezali te? Ngabi oh, mais yo chef na biso ya Xaveri te, wana nani? BV Mwanda. Abi oui. Lobi na yango ntango nakei orchestre nga nakutaki bapanzi orchestre wana bagarde kaka mutu moko. Mutu yango nani? Manuaku Waku Pepe Feli wana ngambo napesa ye kombo ya Pepe Feli. Omoni epai Zaiko ebandi? Zaiko ekobanda wana. Okuti Felix? Nakuti Felix na ngai biso mibale kaka. Ba Jossart wana ebongo lelo botikala mpe Zaiko yango na Jossart mpona nini? Jossart napesaka ye vraiment félicitation, napesaka ye vraiment Nzambe asunga ye makasi na ndenge agarde kaka eloko wana. Bonjour à tous, si vous aimez vous informer et savoir ce qui se passe un petit peu partout dans le monde, surtout faire le kongossa, hein, je vous invite à faire comme moi et abonnez-vous sur Kuli Media TV, notre chaîne, et likez, partagez les vidéos et surtout restez connectés. Mouah.